Oui, shalom, shalom, bande konyoso balandi ya RTVH partout bozolanda biso tika kimia na Yesu Kristo ezale longo na yo. Zambe na lola pambola yo, Zambe na lola mona yo, bien-aimé. Zambe oto salela ka nuit et jour que ce Dieu là aïba ko visiter yo. A visiter yo, bien-aimé. Parce que moment le sambo, les moment le plus miraculeux na kata via muntu. Tika nzamba zala na yo na kata cuisine na yo, na kata cuisine. Shalom, shalom, bandeko nyonso balandi ya RTVH, babuki bikeko, tika kimia na Yesu Kristo ezala elongo na yo. Amen. Zamba mona yo bien-aimé, bonga na losambo esili kokoka, yebisa mutu alalaki, babuki bikeko babandi, yebisa mutu azalaki konimba, atelema paske tobandi prière avec les babuki bikeko, tokendaka toujours liboso, attaque sans recul. Zamba mona yo papa, Zamba mono mama, Zambe amona yo ndeko mwasi, ndeko mobali. Isikanyo sozo capte biso Kinshasa, Brazzaville, partout en Afrique, partout aux États-Unis, partout au Canada, partout isikanyo sozo la biso Asie, Europe. Tika nkolo Yesu Kristo apambola yo. Amen. Ziko zalibete la na Yesu maboko ya bien, maboko ya bien, maboko ya bien. Bakisa na mwa mololo, bakisa na mololo. Oui, bien-aimé, ngonga na biso losambo esili kokoka. Même ata tozobunda na technique, bande kwa technique bazote la biso bien son ebonga. Vraiment bosala kapé prier pour na technique na biso pe ba matériel et ba kozala très efficace. Tozobunda diable kolonga te. Zamba mona yo bien-aimé. Amen. Matisaka volume no ya radio makasi parce que na minute tobunda na technique tie ebonga yo zalaka concentré. Zambe apambola. Ok, na mone simbe. Zamba apambola bande kwa technique. Zamba mono pe bisika nyonso zali na kati ya ndako na chambre, na salon, na cuisine, na mutuka, na position nyonso to kutami na bureau to na kati hôpital na prison. Tika kimia na Yesu Kristo ezale longo na yo. Amen. Tobeteli Yesu su maboko ya bien. Maboko ya bien. Maboko ya balongi. Yaba bilombe na losambo. Maboko pona Yesu.
Nengo zobeta maboko na prison vina yo kweya. Baote la famille na bino kweya. Amen. Baote ya famille o batuma na bakoko kweya. Amen. Colosse mon bien-aimé. Amen. Même si vous tous les autres kosambela bien au microphone, c'est votre humble serviteur Papa Ribin, l'homme du pouvoir. Zamba pambola yo pe mutozola na biso na minute yo. Eloko tokosenga na yo, ngonga prier na biso saka mingi te. Mais na kosenga na yo, ozala très bien concentré, branché na prière à tezala 1 heure du temps, mais na 1 heure du temps na yo zala aussi minzambe pour bouger to na ye parce que ce qu'ils zamba décidé na minute na prière au kosala. Yeba qui décision même à ta famille na yo kokwe. Amen. Zamba mona yo bien-aimé. Amen. Na kosenga sika nyo soto zali, ozala bien branché déjà. Ozala na position ya bien parce que toni ko banda. Isa muto alalaki atelema na position ya bien. Oya bandaki cause la prière, yebisa kota déjà na kati ya ndako toni ko banda. Ko le soit pambola yo. Eh bien tous vous informer bien-aimé que toza na kati ya 30 jours ya service na biso. Au thème le renversement des hôtels. Tous en avons sous-thème le renversement des hôtels de famille. Tous sommes partis dans nos familles. Donc, pendant que la famille, de mingezana na base à Babiloko. C'est que zone na kata famille, on a babondo kebele. Ben na kata famille na famille. Ba famille na famille zana ndenge na bango kosela ba makambo. Ba makambo wana nde yangwe bloka ba fina biso. Donc c'est-à-dire ndenge za boto uta na ba famille na za makamba tombola. Ouais ça qui andeo ya liloba na nzambe. Alors il bloka siko ba kia bato. Mais c'est pour cela au moni que toye ko kota service pour na ko kwesa makambo wana. Makambo kanga ba fina bino ko sepela te. Ne yango to ko kota service à 30 jours. Ko kwesa makambo wana. Tika ke na kata service mutu nyonso to participer. Mais oya ko kota yango zamba lo la pambola. Amen. Zamba délivrer ye. Amen. Tonyite mutu moko tika la sous contrôle ya famille na ye na kata musala o. Tonyite celui qui contrôle et qui est liboso te mais après 30 jours zamba sala lo grâce. Amen. Opposition ya bien partout kutami telema likolo to ceux qui n'ont pas pambola ensemble bien aimé. Kotombola ensemble pourquoi parce que aba télévision. Aba télévision pe ceux qui ont été asali yo pe ngai grâce ya kelelo to ebai. Koyeba nzambe za ka grâce bandeko. Omoni ebele ya batulelo yoyo bazo tambola na ignorance, bazo pratiquer ba makambo yo kokota banda kwa nganga, kosaba biloko sengeli te basala. Pona ni nzamba ni fongolité. Ceux qui nzamba fongoli yo makambo na ye kenzela malamu yo sopo na lobiko na yo et même atane ngo subiso na minute on babuki bikeko. Eza grâce na nzambe. Ko tout atolote. Eza ngolu na nzambe abateli yo non pas ceux qui wana masali yo grâce ya ki oye ba payer. Yango to ceux qui tombola na grandeur na ye. Ko pese merci ba kombo na lokumu pona bonté na ye. Moi quelques minutes to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Elohim Yesu Kristo. Apana poder kotombola. Comme le Masia. Pour le bébé Jésus. Apatikete. Le komuke mon père na ba mo Masia. Pona kina pema mapo pesa papa. Pona makate Yesu Kristo. Pona combattre là. Olo battle de Jésus Kristo pona opele papa. Adieu. Papa, on a grâce à papa pour le famille. La seule de paix, de l'évangile, après que l'aïko, après qu'on veille en bas, papa, après il y a la jambe, papa, après c'est ma papa, maintenant le faux, il semble que le travail, à mon jamais, papa, à son table, papa, la ignorance, papa, merci beaucoup, Masia. Papa, Fatima Bassas, la Kenayeta, le papa, le papa, la musique solo. Sika et papa, le Mukembo, pour l'éternel, les Kotomola, on a fait mon pas, on le fait si, on a
Makasi, Opédès Matiso, après Ebele, Makoumès Massia, Ebele Sambé, Eba Opito, après Ebele Massia, on est contre le Massia, après Papa la mort, celui qui avait la capacité, qui avait Amen. Ça l'a vraiment très branché la prière au bien-aimé. Les bisous qui ont 30 jours, ceux qui ont takate, yeba ke kobanga te. Obima 30 jours na miracle na nzambe. Parce que tozo kwa isaka eloko ekanga bino na kata famille ke bino boko ke bosote. Obino bosala kateana na kata 30 jours bino boko sala yango. Amen. Zama pambola yo. Amen. Le wazo tangela biso Bible na livre na biso ya acte des apôtres. Chapitre 16 à partir du 16e verset. Acte des apôtres, chapitre 16 à partir du 16e verset. Amen. Comme nous allions au lieu de prière, une servante qui avait un esprit de python et qui, en devinant, procurait un grand profit à ses maîtres. Vint au devant de nous et s'est mis à nous suivre. Paul et nous, elle criait. Ces hommes sont les serviteurs de Dieu très haut. Et ils vous annoncent la voie du salut. Et il fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatigué, se retourna et dit à l'esprit: je t'ordonne au nom de Jésus-Christ de sortir d'elle. Paul molimo na yel milobeli na katine kende koyo azana molimo mabe. Nasi manangwa telemelie a dit que je t'ordonne papa tanga. Et il sortit. Je t'ordonne bandela. Je t'ordonne au nom de Jésus-Christ de sortir d'elle. Je t'ordonne à so pasa yo mitino na kombo na Yesu. Bima na kati na ye. Bima. Paul a bengani molimo mabete na nzela ya bushi to na nzela mafuta to na nzela cérémonie mogobo. Ya kebako sa oke pona obi kato délivrance na yo kende pakola mafuta. Jamais. Bande kolobi kolelo ezana kombo na Yesu. Amen. Il faut que c'est la kombo na Yesu. Amen. Je te dis bien aimé mobuki bikeko. Bako sote na cérémonie mogobo. Ba pakola yo komo msute ya ke o omoni po sala bobo ke tala. Baye bisoka kombo na Yesu. Kombo na Yesu na kati na ngonde nyoso. Isifika kombo na Yesu. Bandeko lobiko ezana kombo na Yesu. Amen. Ko cérémonie moko bote omoni skopozo amayo kende melisa yete. Za yangote. Ata biso to kotikala jamais jour. Jamais. Okoyoka biso un jour yake to bengo mama papa na ngai omoni pona lobiko na yo yakazwa ti salimet. En tout cas, ceux qui ont kibiso na yango, kima biso. Ah bon? Lobiko esana kombo na Yesu. Amen. Kopenga na milimo mabe esana kombo na Yesu. Amen. Nangina no siko salio ganga. Jésus! Jésus! Ah oui, oui.
na kombo na yende babo takate basobota na kombo na yesu ki ola na kabiente ndo kozwa poni ya bien na kombo na ye ndo ba témoin possédant vie na ba mari de nuit bazokende Amen. ndo ko ya bengani témoin zaki na kati ya ndeko mwasi oyo na kati na ye nyoka abi bimba na kombo na yesu mbala moko ndeko akangola Amen. papa komba likoba na lecture Et il sortit à l'heure même. mbala moko pe témoin na tango ayoki kombo na yesu asalini Adimi. ne biso ke bazotika vi na yo Amen. parce que biso tozo utiliser kombo na yesu kristo ya likukuma te omoni siko omoni kombo yoyo tozoba ne biso na kombo na yesu ozobika Amen. ata oza na hôpital na kombo na yesu ozobika ata oza na etali ne biso na kombo na yesu ozozwa délivrance. Amen. Les maîtres de la servante voyaient disparaître l'espoir de leur cœur. Voyaient disparaître l'espoir de leur cœur. C'est se dire de Paul et de Silas. Et les traînèrent sur la place publique devant les magistrats. Ils les présentèrent au prêteur en disant, ces hommes troublent notre ville. Ce sont des Juifs qui annoncent des coutumes qu'il ne nous est permis ni de recevoir ni de suivre. Paul na Silas. Coutume ya Paul na Silas ezaki po babengana ki demo. Siko bango basepeli nango te. Papa ko bana lecture oyokaki. À nous qui sommes romains. Na biso bango ba yeli biso coutume na bango weza malamu te biso to ya mapeto selango po biso to sa ba romain. Donc coutume ana eza pona ni po Paul na Silas ba bengana ki demo. No pona kolobete ba romain o bazaki pena bango coutume. Oui. Coutume. Bien aimé nazo biso ke eloko nyonso yoyo famille na bino bazo salela et que ça en dehors ya parole de Dieu. C'est une puissance des ténèbres, il faut te condamner. Awa bandeko ba romain ba sepelité pour nani pona et pas na bango bazaki na ba coutume na bango ya lolenge mususu par rapport ya coutume ya Paul na Silas. Paul na Silas ba yaki na coutume ya kobenga na ba démon mais pas na bango ezalaki bongote ezaki lolenge mususu. Oh Paul na Silas il fallait ba kweyisa biloko na bango. Amen. Donc ba kangaki mwana mwasi oyo bango bazo salele na ndenge esprit batie démon na kati ya mwana mwasi mais mwana mwasi azo sanika misala intérêt ya liakate mais intérêt ya bango c'est ça coutume ya ba romain ya ngwana donc bazo utiliser vie na yo mais yo soit qu'intérêt te tango siko pona Silas bayena ya bango musala bango babi te o toko ya bango te na kati ya famille ne famille na bino bazabongo. Awa toyena sango yake yo fongwama basepelité ba attaquer mais ba kokokate na kombo jamais toyena coutume ya kombo na Yesu. Amen. Weza andeo ya mibeko na bango baye bakena kata tanshu ba coutume ba famille nyonso zolala. Amen. Na famille na bino coutume ezala kakete awa mwasi avant abala il faut na nobota ou bien bota mwana na tata coutume na toso kwa isango na kombo Yesu. Amen. Ase opesa nga mena bien. Amen. Même atana famille na bino bakenda na ba mbongo coutume famille na bino ezake muntu akobima na famille akosimba mbongo te. Biso to lokola Paul na Silas na coutume na biso pe ya keliloba na nzambe so lobete lokola na mipesaki na misali mobola po ete bino bosala basui ne coutume biso to nango ya liloba na nzambe yo so koma mosuna kombo na Yesu. Amen. So musala bien na kombo na Yesu. Amen. Abeta na tolo lobete ngai na kovivre on samba loba ngai na kovivre oyo samba loba ne otoyeli o bien aimé kovivre te o ya famille na bino ne komo so kutami posséder d'un esprit si ma esprit wana batu bazaki sima bazo tirer intérêt nani zo tirer intérêt na loko yo so vivre le loso nyokola yo et ça na batu zo tirer intérêt parce que zo vivre dans célibat et ça batu zo tirer intérêt tango zo kutama na maladie zo kande bango na niveau ténèbres bazo bénéficier kuna
Tango yo zolu kasalera bien na musala, ozobi kasalera bien te. Zokande na molili batwaza na sima là derrière. Tika zamba lo la chiche bango butwana. Amen. Atelema bien. Ne kozo sunga biso na nzembwe. Ne biso bien de Mexico sali. Ça l'a bien déterminé na 4 à 30 jours. Ça l'a bien déterminé. Qui est là derrière? Il y a souffrance sur beaucoup de temps dans la vie. Nanya kutami tilelo. Azoki neka ko sala ba cérémonie na yi. Ba coutume na ye. Ba biloko ya Kevin abino zaka utiliser le kola ba esclave. Pona nini? Zamba tina kyo na sena mo ite posa l'esclave ya muntu. Libala na yo servir bango te. Et toi na yo servir bango te. Vi na yo fongwama na kombo nesu. Ato solo batika vi na yo. Même ata bakuma kyango na village. E fongwama na kombo na Yesu Christ. Zala bien branché. Bazo sunga biso na nzemu. Et si ko zali zala bien branché. Tellement. Makanise si mazambe. Basungi biso na nzemu. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, Yemba bien aimé. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Oh, Yesu adali zambe, adali zambe, adali zambe. Oh, Yesu adali zambe, adali zambe, adali zambe. Oh, Yesu wikala letu, umoyo wanyiweyo, ushala zambe, amen. Oh, Yesu wikala letu, umoyo wanyiweyo, ushala zambe, amen. Kila wani ngagu jingiwe, umoyo wanyiweyo, ushala zambe, amen. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Oh, Yesu ajalelonga, ajalelonga, ajalelonga. Oh, Yesu ajalelonga, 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 amen. Oh, Yesu ajabikamwa, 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 amen. Oh, Yesu ajabikamwa, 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 amen. Oh, Yesu elikananga, elikananga yo, elikananga. Oh, Yesu elikananga, elikananga yo, elikananga. Oh, Yesu makasinanga, makasinanga yo, makasinanga. Oh, Yesu makasinanga, makasinanga yo, makasinanga. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah na Papa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, Yesu ngotoni na motema, bona yemela Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, tikana yemela kolo Yesu, nangola dali na moye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, tikana kumisa kolo Yesu, nangola dali na moye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, leko yemela kolo Yesu, nangola dali na moye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, timilanda miwabukola, zambia moyo wachekelela. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, timilanda miwamakana, zambia moyo wachekelela. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, yekoyila kwenye munga butumbi mwema utumbae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Oh, timilanda miwabukola, zambia moyo wachekelela. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Alléluia. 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 Sur le col à Moussali na bango, moi na moi si azali ko bénéficier te na musala banaki ko sala. Mais zaki na bato bazaki ko bénéficier na musala wana. Bazo bénéficier. Toi quand tu souffres, bango na kindoki on dirait bazo gagner likola vie na yo. Tango zobota te bango bazo bénéficier. Tango santé no bien te bango bazo bénéficier. Tango zo lukambongo zo simate bango bazo sela mbongo no na kindoki. Ah tika sambe na biso muto lelo kene ko délivrer yo. Abi biso me matozo na kata prison na bango kuna zamba landela ya yo vie. Il a versé son sang précieux pour te ba vie na biso to sala esclave te bande ko na ngai. To so kene ko zambela nzamba kitsa mouya délivrance na ye. La puissance qui délivre et qui te la carte vient de cause. Pourquoi il souffre? Fabi manakata souffrance. Zamba kango la vient de cause. To sambeli. Au nom de Jésus. Éternel Dieu tout-puissant de notre Seigneur. Seigneur. Jésus de la vie de Bénédicte, la libération de Frère Yahweh. C'est qui connaît la présence de la peuple de l'eau. Les apôtres connaissent la délivrance. La haute salut de notre Seigneur. Jésus de l'eau, la yéli pendant mon son sous Israël. La yéli de salon la problème. La tête de mon témoignage. La yéli pendant ma santé, la yéli. La yéli pendant. Oh, les autres traversent. Seigneur, en ce moment, il y a un Seigneur, la libération de Frère. Jésus tellement,
Songa kotelema zala bien na courage. Zala na courage. Neko nebiso bien awa. Tangu Paul na Silas babengani demo. Alors ba Romain ba sepelite. Poete ya bango esaleli. Ezalaki kolandisa ba coutume na bango. Ba coutume na bango. Pe coutume na bango ezalaki kotelema la parole de Dieu. Soki to songi bien na kata famille na bino. Esa na makambo wapi famille na bino basala. Famille na bino basala. Famille na bino balinga kate. Ke ndenge zawa na bamona mutu asambelaka. Bamona te mutu akei koluka nzambe. Famille na bino basaka bongo. Soki to songi bien na kata famille na bino. Esa na ligne moko de conduite à suivre. Parce que coutume ezali manière de vivre ya libota moko boy. Lolenge batoko vivre selon bonzambe na bango selon ndenge balukela kanzambe na bango. Alors ceux qui biloko wana ezali en dehors ya liloba na nzambe ebimi deja makambo molili ya kindoki tika onyo se fana ki utamela famille na bino konsaka bino na prière tozo salawa ekweya amen ekweya bandeko ndongo sana osapelete ya ko vivre au famille na bino ba desita desita ndongo sana osamo buki bikeko ko vivre telle ligne ya vie na bino na famille jamais ya kete auto sakaka boy tobanga ka tata mwasi wana tobanga ka koko wana yeso yo sagani ne kaka ma atoke yuwapi fozong okozongele te na kombo Yesu nebisio liloba ya suka vi ya mutu ezaka na monoko ya Nzambe amen soki ya zando kya famille biso tozana o aleki bandoki amen omona ye Jésus Kristo haleluya yo tozo salela aw o tozo sambela aw ndenge zawana okobonga amen ozongela yete osoki ponde otema na batu misusu na kata famille azoba noke kende liboso total okozongela te pe okobala soki alobaki liloba yake o ndenge zana kende bala total soki obali babakise musapi okobala pe akotikaka ndenge peut-être onye babakise musapi baokate na loboko telema bien aimé tozokende kosala prière d'autorité prière de force moto na Nzambe sokita ezokota na kata ba famille ezokota ezolandela kindo kya famille kindo kinyos we bloka ba vie ya bato obima na kata famille nini zonga tala sala étude bande ko délivrance c'est le quoi jeter yakamba moko soit délivrance te délivrance c'est toute une étude yakolandela ti famille no bimela parce que biloko msuna kata délivrance c'est ngana ko découvrir yango possible yango o soit délivrance mais aussi le tozo tambola na ignorance moyen okende liboso ezate
ezanga bilo musu na kata de délivrance muto découvrir yango que a na famille na biso peut-être maman na biso banaki ko sala biloko moko boshi maman na biso azaki binguti papa na biso azaki chef coutumier oye ba biloko wana que bimi na famille yo bimi na famille kuna ezaka banoko balisa basaka ba makambo kintuit na famille yo bimeli siko yo zo sambela zo kipe biloko wana te e kolande la vie na yo parce que za famille yo bimeli e ko condamner il faut yeba yango condamner ngo na kata prière to so que ça la prière mato na nzambe pela etumba puissance yo so famille na ngati kindoka famille ba cérémonie puissance à coutume ouais bloquer ba via batwa sepelateur ouais bloquer ba via batwa kelibo sote o so gange sikosa na bibata maboko so ningana o solo ba maloba que on ne se condamne bino wana depuis famille et si kana moto na nzambe ato sameli au nom de Jésus na kombo ya Masia tokita pasi ya temondo kisapa na famille na ngana Acte 16, 19, bazo tangela biso. Bandeko, en tout cas pour toi le lot, Zamba te livre final. Amen. Les maîtres de la servante, bakonzi ya mwana mwasi azaki musala na bango, voyant disparaître l'espoir de leur gain, intérêt na bango ekei se saisir de Paul et de Silas. basiliki contre Paul na Silas papa kata wana. Amen. Nini ezaki intérêt na bango? De moi azalaki na kata mwana mwasi, de moi piton. No pona kolobete
Demo ya zana kati ya vina yoan. Parce que kutami situation kutami ya mulili fani na kati ya vina yo. Ezana batula derrière. Batula na sima. Tangu Paul na Silas babengani demo. Demo akeiti. Siko bakolo demo babimi. Ba yibesoni te ba yego bimela Paul. Ah, bandeko. Pona nini ko faire souffrir via mutu. Donc bakamati ba posséder via mutu bazo utiliser ye. Nengo kozala na bazo utiliser via na yo. Parce ma situation za nango selon passage ni ko talisaka ke bandeko nengo sufakana okanisa te yaka yango moko. Eza bato bazo tindika yango. Tika buto lelo onyo swaza sima ya maladi osana ngwana. Na nsoto no yo kanisi peut-être za cancer ye ya pamba. Muntu azana sima cancer wana. Muntu azana batama. Faut toi attaquer muntu wana. Akende musika vina yo. Ça mène à une soit frappé. Est-ce qu'on peut le malikolo bien? Ôtez le malikolo. Le maître de cette situation que tu es en train de vivre, Zamba Bomai. Aboma. Donc, tu sais que l'homme soutient Zamba Boma. Donc, pour toi, le lot. Le quoi la nyoko la nyo petro. Zamba kata ye kamba la moko. Pas en atina te. Il y a quelqu'un qui a vu na yo. Évitez qu'on soit responsable. On a ban, on a charge mnen. Si on a fait disparaître yo, afin de soigner na maladie à Bamio ya AVC. Donc on a akanyi misala nyo somo ngwezate. Si on peut vivre n'engeni. Na 5 ban on a ban. Ndako esika ofan des ate. Muntu azosala bongo muntu alelo. Nzambe na biso alandela yi. Amen. Est-ce qu'on peut telema bien de ko. Nazo bondela yo. Situation na ko ke na ngobongo te. Zamba sepelite na situation za na ngwana telema to travailler ngana yo. Ponyo solala. Bambule sokende kala tato kota na 2018 kaka na via pass te vi wane kata na siko na komonesu ndenge pona Silas ba kata ki vi o mwana mwasi ba na yugo mene vi wane kata na ki de mwa kendaki zama kata vi ozana ngwana na 2017 telema bien moto na nzambe ezokita ezolandela mutu nyoso na mboka esala bisiko zofanda wana partout asalata sanani kake na nzambe kitela ye. Amen. Moto kitela ye. Oso bete maboko so ningana. Oso kite moto na nzambe. To asambeli. Au nom de Jésus Christ.
Yoka bien-aimé, kola la terre, ça l'a bien branché. Mais biso que même à tokomi na âge nini, Zambe akosala miracle. Amen. Yoko bala lisusu. Amen. Kobota lisusu. Amen. Mais biso que kobanga te. Parce que nsambo sana ye mandeko le loto so mandeko mon église azo betela biso lisoloti. 42 sa boti lisusu. Aboti, c'est la famille na bango, donc pour la famille na bango, pour na yesila qui déjà. Mais pas surtout qu'à beau dernière minute, Mouto Babano la qui a esili to bosani à côté déjà ménopause. Mais Zamba telemi na dernière minute, Mouto koma yo tendre déjà vers ménopause. Mouto na boti lisusu. Amen. Mais biso même à la dernière minute, ce Dieu là est capable à tel maka. Soba solo bete mort dans terre vivant. Amen. Il s'élèvera le dernier. Aya kaka tamba tu makomi aye tobo saniye. Pona ye tozo selaka kufa. Naye nzamba tele makangwana. Amen. Baminga bazo zela peut-être yo kufa. Mais ye a décidé na yolo côté. Oko kufa te. Atenda na situation nini okosuka te. Bakobete lo lisusu maboko. Ina yo ko changer. Amen. Asa yo pesa nga mena bien. Yo bange lo côté bien-aimé. Ndenge batu ba monaka, ezaka ndenge nzamba monaka te. Nzamba monaka ndenge mususu. Famille Joseph bazaki omone peut-être mwana muke. Oh, nakata Joseph ezaki neloko moko nzamba plasaki. Amen. Oh, wapi ezaki komona na te na miso batu. Tika nzamba matisa yo. Amen. Eloko achakati na yo, eloko wana fongwama. Amen. Kindo ke famille na yo kokangote. Tellement bien. C'est pour cela travailler 30 jours bien. Travailler peut ça la branche. On a la distraction. On a supplié yo. On a la distraction. On y a commis peu trop. Tellement likolo. Dans ceux qui ne commettent pas prier. Maintenant, ça m'a côté na kata famille na bino. Ici quand nous sommes kenda na mariage. Ici quand nous sommes kenda na mongo. Ici quand nous sommes kenda na via bato sengwa bato beto la bato. Ici quand nous sommes saki ba cérémonie. Ya kotomola babitumbelo na bango. Lelo ba fina bino nyoso za na kata ba nsungu moko bo na nsungu wa famille. Ya ke solu ko bonga menso kande vie za na kata nsungu, eza na kata nsungu. Peut-être papa na bino wa bota bino na ba cérémonie akene peut-être okaba mbongo ya famille mobimba na cimetière. Atiki mbongo kuna ayo bota bino bana. Lelo ne bozo souffrir boluka vie bonga. Eko bonga ndenge ni mbongo eza na cimetière bola na mbongo na cimetière mabale tikala kuna esi bapesa yango deja na babilima mai bino bokosala nini na vie aussi longtemps que musala moko esalami te bandeko telema sala prière bien famille na bino esala makambo basala il faut yolandela yango ekweya aussi longtemps makambo ekweyi te bitumelo tombwama eza kaka ti lelo moyen bovivre esengo eza te. Il fallait Gédéon balola hôtel le salaire qui a papa na bango pour délivrer ce côté na kata Israël. Il fallait quoi ya. Zamba zangi na bakoki nyo surtout ko ya Gédéon na ngina kota délivrance a kodisi yango peu. Mais pourquoi nzamba zo pesa Gédéon mobeko kende quoi sana no tumelo. Aussi longtemps makamwane so vivre na kata famille. Moyen mu peut pas siker ya kote sate. Il faut noto bana ko balola babi tumelo nyoso. Pour bénédiction, vous pouvez passer votre famille. Amen. À partir de là, il y a des tout mêlés au coin. Amen. Amen. Après ça, on a bien connu. Amen. Tellement bien faillant héros. Dans son bengo de l'homme.
parce que yonde nzamba poni Amen. bande kono basu grâce à koyeba makambo te Vraiment. papa no basu grâce à koyeba makambo te mais lokola yo yebi yango c'est une grâce profitez nango à partir na yo bikekwa ne sokwe telema bien likolo moto na nzamba sokota belle la moto etambola na famille loba nzamba lolo na soki ta moto na kata famille oyo moto etambola donc moto contrôler famille oyo bisika ni banzungu ezali banzungu wana batia bavi ya bato bisika nini bakanga bavi na biso na basonga maputa mitolo ya bato eza wapi bakunda bavi na biso wapi na nzete nini na zamba nini moto na nzambe ezolandela bino partout banzungu ya famille betaka no maye kauka banzete esika mabele timwama bisika batia bavi na bino osoganga osoningana na bi esikoza betana maboko bavi na bino efongwama partout bisika bakangela ngo kitisa moto na nzambe esika na moto na nzambe. Amen. Bible solo bete nzete nyo solo na mana papate esengele pikwa. Sengele pikwa. Donc malade wana euti na ngona nzambe te. Tika na informer yo. Peut-être ozomo na ngolo kola o ndenge zaboye famille na biso bazaka na ba malade oyo na ba kosu koso bazaka na ba tension oyo. Jamais. Nzambe na yo mona bongo te. Eza nzete moko ba ya kocha me uti na yete. C'est pour cela que nous avons la prière. On nous sobatia le la démon moko na kati na yo. Une puissance qui vit en toi, mais ça a bien été. Et c'est un avantage na yo te. Mais yo ko la kayo. Tous ceux qui ne connaissent pas prier, bien aimé moto na samé pe la na soto na yo. Pe la na soto no. Il y a qui osent vivre par règles douloureuses, osent le bête et outi na ndenge za la kandenge na ngai. Qui t'a dit ça? Qui t'a dit ça?
douleur tozoya ba epa ya moi c'est salika douleur ya kobota ya maternité sili mais à part ça douleur musu les athées ceux qui ont na ba douleur avant régler et ça ba milimo mabe voici kana katina yo ya kenenge zana même ata oh papa bokilo ayebike mwana a régler moto na sambe tumba on nous soit na katina lokola ba demo ba puissance mabe esika Mbama. Ba mari de nuit na katina yo c'est le moment siko ya kobela moto pi kwa esika koni matene ngo zano zambe laka ozana église moko ba tela yo climatisé et si le fandi ozo bete te eza yango te luka de libre sa vie na yo de libre sa vie na yo si longtemps on souffrir il y a quelque chose en toi ou en zamete ezo be de lo ba souffrance et lo kwa na tozo ke tumango siko de le ma bien moto na zambe pela na nzoto na yo donc ozo ndenge zana so yo senga même ato si mesiko yoka passe wana si mesikana de moi ne fatika yo so yo yoka mutupa sima mutu na yo so yoka ka tolo pa sima na tolo so yoka libu mupasi sima na libu so yoka makolo pasi na minito ozo sima makolo na yoana ozo belela moto kota na kati ya makolo ngai nyoso nzambe te na kati na ngai yao esika so na ba problème ya ba blocage sima mutu na yo so na ba problème ya kyo bala kate sima mutu na yo ozo kitisa moto na nzambe etumba nyoso kutami kati na yo bien aimé kosala ba jete fi na yo za ya yo zo lekisana eza ya yo il faut kufye sili alors travailler pour te na sena moya a père on se peut la père on s'appelle na vie pe ya batu ne bazo vivre pe vie bien yo ko vivre ngote pona ni zamati na yo po yo souffrir jamais moto na nzambe kombola nyoso za kati na yo tellement likolo bien tellement yebisa mto fani wana azomi salela mabe pamba azomi salela mabe kitisa moto na nzambe bien aimé etambola na nzoto na yo mobimba nyonso kutami na kati na yo famille ba ya ba déposa bato moli ba ya ba déposa eyema moto na nzambe La commande à Yesu Kristo na Kristo moto na nzambe moto na Yesu
bien. Nebiso bien aimé, ce que ça me lit bien. Na 30 jours, au combi ma peine à bénédiction, na 30 jours. Amen. C'est pour cela, profitez bien. Tozana nous ne bandel. Première semaine. Au bani à mon dengeni. Payons mon quantité. Au quantité pour nanine. Au soya te pour nanine. Au ni ko sambela te, na mabuki bike qu'on a 23 heures pour nanine. Ni te ko sambela pour nanine. Parce que yozo zela, to selo cérémonie ni. Lesate, yabisoka yangoy. On zama pesa bisoka yangoy. Si on zela ka délivrance na lo lenge moko bo yo zela ka biso en tout cas buno zela trop. Yabisoka yangoy. Ozuka décision ko telema tous les 23 heures il y a 30 jours, yeba kenzama ko sela peyo. Amen. Pour oublier todo salo ezali conforme na 30 jours ndenge todo sela yango. Amen. Renversement des hôtels. Faut biloko ne kwe. Ça m'a pas mola yo. Amen. Yabi son papa Didier, en tout cas maman Marie, sœur Mimi, elle yango ko sambela. Hein? Frère Fiston, elle yango ko sambela. Ya ke vina yo baba bisa yango. Mona mutu mobima bimi tongo. Abani na masola hotel, asuki sina hotel. Na vie na bino, c'est ça la vie. C'est ça la vie. Oso kola obimiti na libandi na mutu. Pona ni. Balandela ti lutu bo, osana lutu te. Nongo sawan. Osana kendeke. Vraiment. Est-ce que fille a mutu fait ça la ndenge wa? Amen. Pourquoi tu dois échouer na kata fina yo? Pona ni. Wa échouer pona ni. Ce que semble la cannabis son sambalola. Apesa yo valeur na kombo na Yesu Christ. Amen. C'est pour cela. Ça la sacrifice on de konangaki. Ça la sacrifice on. Kota 30 jours. S'il te plaît. Diable a baby si trop na kata fina yo. Diable a bombé belé. Non, à partir de là, il faut hémorrager katana. Amen. Le katana na kombo nesu. Amen. Soit déjà numéro na biso soit on a besoin ko benga biso 082 249 0001. Wana pona bapel. Ceux qui ont besoin ko komela biso, toza na WhatsApp. 081 63 00070. Wana okomeli babuki bike na WhatsApp. Toko yamba yo. Numéro na biso za 24 624. Komela biso na message. Toko yamba yo. Pe toko sunga yo. Yo toko ko diso na kata ba droit na yo. Ça m'a pas mola yo. Amen. Bien aimé na ngesi ko salia. OK na ko sala prière rouge. 30 jours ici la terre. Nenga toko tiango boy. Nenga toko sala prière tous les 23 heures boye. Na babuki bike. Je dois bénéficier de cette grâce. Ce qui ne s'en va qu'au quitter sa grâce, il y a bateau qui mata na 30 jours. Na ipe na mata. Amen. Ce qui ne s'en va qu'au quitter sa grâce, il y a que ngape, il faut na témoigner. Nenga baninga ba témoigner qui va zumi sala ngape, il faut na témoigner. Amen. Faut témoigner de quoi? Nenga zana ceux qui si ko salio mi lobeli qui na ko témoigner. O ko témoigner. Amen. Ni comme ça ko suki sama motema na yo. Ça l'a bien disposé. Ya mama loba wana ko suki sama. Amen. Si yo suki sama na kati na yo, tu verras le miracle de Dieu dans la final. Amen. Ça va pas molo muto telemi déjà bien. Amen. Déjà sans une décision. Ça va pas molo. Amen. Donc que ça la prière 30 jours ici la tebande. Ça va pas so mutuka. Amen. Après so libala. Amen. Après so santa bien. Amen. Ça va kango la fina yo. Amen. Todo ça la prière kolo somo ni selongi na ye. Avisito pe na kata musalo. To semeli. Au nom de Jésus. Éternel Jésus puissant de désormais. Atosera Sambalo papa. la Seigneur de Kosema Pena Kosema musala Kosema simasia. Nakata musala Esila teke papa sanje ana mwana. Seigneur,
Seigneur. Papa de l'autre, on va participer de cette unité. Et Kolese pamola yo bien-aimé. Tolobi benga biso tozana pona kosunga yo. Kosunga yo. Ne biso ke babuki bikeko baza pona kosambela no elongo. Apa kosambela no elongo basana pona kosoutenir yo na ba prière. Ndenge totanga ka bakombo batu na prière bandeko. Lelo pasteur azope sa témoignage ko lobete ndeko mwasi moko akena oluka musala su musala chef ne ya musala na alukise na balolenge nyo soto azuyete akoma mwasi na ya azuyete aluka ko sata mbongo ke alokota mbongo apatia mbongo wana abana ko utiliser ye azuyete siko akei ko landela ti atini na batu bo landela nga mwana mosio bo pesa nga kaka kombo na ye ya mboka soki kana suka kombo na ye na patia kombo nene na kolokela ye tozomona ke kotanga ka kombo pamba tokotanga awa e ko communiquer puissance moko na kati ya vina yo amen eza pamba te na kino kikuna basitaka ba kombo batu ndengo zana balokaka kombo na yo biso pe tokanga monoko te fota bazoloka na kombo na yo kuna biso pe babuki bikekwawa tozosambela na kombo na yo obonga bango zobeto yo bonga te biso tozo abonga na kombo nesu abala na kombo nesu abika na kombo nesu avoyager na kombo nesu amata na kombo nesu kombo na ngote lokola o batangi kombo pamba eza na puissance moko zokota kana tozo tanga ka kombo ma ezokota na kata vina yo zokota puissance za ezokota na kata vina amen tika nzamba matisa yo amen zamba mona yo patu bozola na biso. Ok, bien aimé, tozo ke sambela pona bandeko déjà babenga ki la journée parce que numéro na biso eza 24/24. Donc babenga ki na moi to enregistrer bango, to tie bango na liste. Yo pe soki obengi sikoyo, to koyamba yo, to tie pe na liste. Peut-être to ko tanga kombo no siko ou bien peut-être après to yo ko tanga kombo na yo na prière we ko ya. Zamba pambola mutu nyo so za branche. Amen. Tozo ke sambela pona frère Junior Lema. Famille maman Marie Fesa na Gombe. Kolala te na moni okomi olala déjà. Kolala te. Olembi déjà fani na kiti. Yo za bongo lali. Te totika na des sujets ya pamba prière, des intentions. Ya prière. Samba lola akota likamuna yo. Kolala te bien-aimé. Tozo ke sambela justement pesa biso 3 minutes, 5 minutes. To sambela pona bandeko bongo tozo songa na deux intentions na biso prière to kati to peso communiquer ya nendi tozo 6 semaine zamba pambola yo tozo sambela pona couple Kapinga Katuluiti couple Chimbalanga Générose frère Dieu merci momana Afrique du Sud frère Juma James papa Keno Melushiko na prison maman Marie-Jeanne Ramazan maman Marie-Jeanne Meta frère Jetro Mutu Mosi na Masina frère Fiston Kachoko, frère Fiston Neka na Mongafula, frère Kabongo Jean-Claude na Brazzaville, frère Raphaël Kimbuta, maman Laure Ngapene na Brazzaville, maman Ikias Rosano, maman Patience Botoka na Bumbu, maman Sandra Mbui na Lema, papa Nyemwe Chamala na Kingabwa, maman Lucie Mwanza na Kapela, maman Denise Mambwamba na Kitambo,
Natasha Mopanga, Aninga Lula, Tanya Chabani na Kalamu, Charlie Matumona na Victoire, Gaël Kongolo na Kalamu, Fallon Ngoi na Ngaliema, Patricia Eouja, Clara Bashia na Brazzaville, Clémence Mondo, Sandra Ngolonga na Selemao, Julie Lucanio, Natasha Mopanga, Zitotanie, Fanny Diadia na Ngaba, Enfant Daniela Mondo na Gombe, Maman Banyekona Julienne na Brazzaville, Beni Lusakumunu, Tabita Chabenda, Maman Sandrine Ndaya na Ngombe, Maman Bernadette Katou na Pascal, Frère Mao Kanda Mabika, Aboni Gisèle na Brazzaville, Noélie Matangana. Toujours sambela na pona bandeko yo première liste vraiment tout ça na bandeko belé liste za belé pona ko lebete prier en tout cas zo sale belé ya ngomoni ba toazo kota trop ata totangi communauté to kotanga ngone intercession na biso comme no pe ko ya peut-être suivant na prier zo ya amen zama pambola yo amen ko sambela pona bandeko samba bundela bango samba sale bango miracle tumbelo ya molili ya ba famille na bango ko ya to sambeli au nom de Jésus Christ. Père éternel, Losoko bakaka liste yo peso yo na requête na yo benga biso na 082 249 0001 osana message na yo disposé yango na WhatsApp na biso 081 63 00070 kole so pambola yo tozoko na liste zokoba awa nazomo na frère Arsène Matadi yazana Kitambo azana Mbinza pito alubito sambela pona ye Sœur Christelle Naya yazana Tunisie, frère Hervé Lucinde, Maman Vicky Kalenda, Maman Félicité Kiala, Sœur Christelle Nyota na Londres, Maman Elodie Moussoumadi, Maman Coco Eluku, couple Nathalie Fondi na États-Unis, couple Eddie Bassan na Belgique, Maman Esther Mpoyo na États-Unis, Maman Claire Moukadi, Sœur Anna Kinsamuna na Suède, Maman Alphonsine Louloua, Maman Rosette Tilomba, Maman Aurelingita na Allemagne, Sœur Rose Moussamba, Maman Patience Sakamba, Maman Odette Madiamba, Sœur Thérèse Moyana, Afrique du Sud, famille Papa Germain Kalala na Londres, Sœur Ortifolo aux États-Unis, Maman Mujinga na Wej, Tabita Kabedi Mukwanga, Wivine Okanga na Maroc, Maman Marianne Elenga, Maman Lydie Ebaka na Paris, Maman Chantal Bawele, Sœur Grace Ngolou, Nancy Bukundi, Maman Pauline Pembele, Sœur Yala Siska, famille Maman Hélène Tumba Mwati, Sœur Claudine Pungu, famille Maman Mimi Botunga na France, Maman Nanti Mujinga, Maman Thérèse Ndaye na Londres, Frère Trésor Madima na États-Unis, Sœur Tete Kalela na Suède, Sœur Olga Mimpu, Sœur Olga Moussoso, couple Joseph et Sœur Linda en États-Unis, Maman Abigail Kambaji, Maman Mato Mukunga, famille Maman Francine Kassongo, Rudy Ewango na Brazzaville, Serge Lutumba, Gloria Bisidi na Cité Verte, Mimi Milolo na Limete, Arlette Lutumbe na Lemba, Maman
Lydie Baka na France, Maman Niclette Odia na Monga Fula, Sœur Mami Sangwamba, Gisèle Sita na Monga Fula, Frère Didier Kachala, Pasteur Philippe na Kikimi, Céline Tilanda, Christelle Matiadi na Kalam, Nadine Katuma na Kitambo, Nadia Lokoka, Nelly Ngalula na Lingwala. Todo ke sambe la pona bandeko nzamba kote la bango, nzamba visite bango, Zambe akota likambo na bango, tozo ke sambe la pona Mama Marie Kilembuka, Florence Leta na Bumbu, Mama Dudu Kilele, tozo sambe la pona Frère Mulumba Chitata, tozo sambe la pona bandeko yo. Olo Yesu Kristo akota likambo na bango, a visite bango, Guyana nzambe o fongo la kabavia batu, e fongo la via bandeko. Ndenge ba pesi biso confiance. Zama kota likambo na bango. Tozambeli au nom de Jésus Christ. Kaka ndenge tozambeli wana esala bongo na kombo na Yesu Kristo. Nom de Jésus. Rezo kokisama na vie na yo. Amen. Sikoyo mtofanda gata bengi okoti te yeba ke tokosambela pona yo. Journée pesali benga biso na journée na 8h na 9h, puis na 15h na 16h, 17h benga biso tozana pona kosunga yo. Ne musala na biso. Olobate na benga kaba yamakanga te insista kaka toko yamba yo. C'est très important. Na vie na bato bazo soutenir ope na kata losam. Bazo soutenir na prière. O kene musika. Zama pambola yo. Amen. Zama mona yo bien-aimé. Amen. Zonga kotelema s'il vous plaît. Zonga kotelema. Tozo ke ça la prière. Prière ezali yake ndongo zawana zamba changer identité. Amen. Zamba changer identité à vie na yo. Amen. Zamba longo la kashoba bamba yo wana. Il y a déception, yo ko vivre déception te. Oh zamba bola pona nini? Bakoma ko benga wa maladie pona nini? Ndongo zana ba bengo stérile. Stérile eza komo zamba pesa yo te. Esika na komo nesu. To identité ba bamba na mokili esika. Yake oza malade te. Ata ndongo zana malade na nsoto. Lobaka te ngana za malade te. Ndongo zawana. Oh oza mutu pamba te. Nous allons nous patron, PDG. Donc, il peut déclarer qu'on a 4 finances. Nous sommes pas molobo. On pas mola ma pose à la bombe. On a appelé chef. Parce que nous sommes à le colono, à tout Niatango Wapi. Dominer la communauté. Zama mona yo. Depuis y'a toujours que ça. Nous sommes à Kolayo, le Kola identité na bango. El Kola vina yo zika. Et tout maman. Songa côté lema. Toi, sali prier. Nous sommes à Kolanga na famille. Bakolanga na tata mwasi na bakoko na ngai wana bande konanga fo même tina baboti misuba ndoki wa bakola yo eye mamoto na sebe la kamara yesu tabo ona sele sese de
Amen. Zamba mona yo. Nebi soke na priya ndenge to sali yango awa. Ko banga no eloko msute na kata fina yo. O ba yelo tsango moko bo ata ba yelo tsango ndenge ni ko banga na yo te. Ko banga eloko moko te. À partir de la prière, il y a Babou qui dit que je te dis, tout est possible. Tout est possible. Et dans le cas de la prière, Ézéchiel, ça salaki. À ça, la prière, décision, ensemble, l'écolo, et Seigneur qui a koufa qui soute. Moi, il m'a dit puissance à prière. N'a pas toujours ça la prière, bon. Ata, zaki décision, n'engene, ou t'es famille, na yo. Décision, n'est zokoué. Et on dit que la bonne côté. Amen. Ça m'a pas mon bien aimé. Amen. Au samela qui bien, et le monde a Babou qui bikeko. Bête là, sous ma boque, bien si ça. Sama pa molo bien aimé pour na lelo to sukeli awa. Amen. Sukeli awa to sambela ki kitoko makasi. To zaki vraiment branché et pas ensemble avec l'équipe qui était très chaude, l'équipe qui était très puissante. Na pokwa lelo vraiment nazo pambola bino bilombe na losa. Amen. Amen. Zamba lola zala na bino. Amen. Nazo mon frère Jeff Bassasa nzamba pambola. Amen. Frère Sylvain Piana, Nzama Pambola yo. Frère Jean Bizan, Nzama Pambola yo. Amen. Frère Cédric Ndongo, l'homme de Dieu, Nzama Pambola yo. Amen. Sœur Esther Masika, Nzama Pambola yo. Amen. Papa Israël Kiomba, Nzama Pambola peyo. Kuna na technique pe na pambolinde kwa za kuna na technique na pigeon. Na so pambola pe basel na Nzambe nyoso tu balandi biso pe bana na Nzambe nyoso partout bisika bolandi biso. Tika kolo supli so pambola bino. Amen. Abosani pete o asa fondateur ya Babou Kibikeko. O asa visionnaire na yango. L'homme de Dieu, le pasteur François Mutombo Facilon. Amen. Zamba batela e pa ko ba toujours. Ko mundela ye na bitumba nyos, elongo na famille na ye. Amen. Bona musala kitoko oyo azosala. Amen. Et nazo pambola papa likonzi na technique. Bona musala pe kitoko bayebi kosala. Nazo kende ko pesa yo communiquer. Communiquer na biso lelo to komi déjà vendredi. Vendredi na aseka kalembelembe to zakana kitu ya 10h à 12h. Le so banda de 10h à 12h kitu ya prière intense. So dosi suana kitu ya 17h à 20h ezali. We zana mateya ilongo na pasteur François Mutombo. Veillez pe ko sala de 1h à 3h. Vraiment zama pambola batunyo surtout ba koti na musala ope ba obazola la pe ba veiller. Atolani na ndako sambeli na Babou Kibikeko. Zambe amona yo. Lelo, journée lelo, et ça vendredi. Vendredi, baloba qui me discipline, et sali liquide, c'est-à-dire, mela karamai na mai. Mai na mai. Ti 3h, ya lobby, ya samedi. Donc, c'est-à-dire, mai na mai, lelo, kokatate. Oh, ko c'est la tina lipe, ezate. Ezate, tina lipe, ezate, lelo. Donc, liquide na liquide, lelo, journée mobimati, lobby samedi, na 3h du matin. Nous, ezaki communiqué, pour na déroulement ya kilte ya lelo na ACK Kalembelembe pe discipline ya 30 jours. Bureau na biso JBB ezali ouvert de lundi à vendredi en face de l'église ACK Kalembelembe. Adresse ezali avenue Kalembelembe numéro 72 na kata commune de Kinshasa. Na kata commune de Kinshasa. Ouvert de 12h à 15h. Ce que yewana okuta le coordonnateur Papa Ribin azaliwana pona orienter yo pe ko yamba requête na yo orienter na ba prière ce que c'est prophétie ce que c'est orientation ni ya prière to sawana pona ko sunga yo numéro na biso ya contact ezaliwana benga biso na 082 249 0001 to pe komela biso na WhatsApp na biso 081 63 00070. Zambe apambola mutunyo swazaki branché lelo na prière ya lelo. Ce qui nzambe ya lo la sali biso lisu grâce à pesi biso makasi. Tokutani à la prochaine. Ciao.